Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya Yisraele, Nzambe ya Jakobe, Nzambe ya Isaac, Nkolo kumbama, sanjolama na bengo na kombo nini Nzambe? Nazokita na tongo na lelo mpo na yo omata na esika na yo Nkolo na kokamwa. Moko te azali lokola yo Nkolo, buka biso Yawe mpo ete yo mata na tongo. Monoko na nga ekweisa te kasi etelemisa Nzambe ya bomoi. Liloba tokotanga na tongo na lelo ezwa esika na mitema na kombo na Yesu. Amen, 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 amen ba mama. Tozali na mokanda ya Apocalypse 12. Apocalypse 12 na verset 11 tina 18. Apocalypse emoniseli 12 versículo 11 ate 18. Natangi makomi. Aleluya batata na bamama. Bomonaka tozwaka ka chapitre moko moko na mokanda ya Apocalypse, me lelo Nzambe apesi ngai ngolu matei oyo eyeli nga na tongo Ezalaki facile te mais na lisungi ya Yesu Masiya tolingi to partager eh, tolingi toyeba nini oyo elobami kati na esika oyo. Tozomona kuna na verset 1 na titre Bible elobi mwasi mpe elima. Bien aime ntango to bazali koloba mwasi na kati ya Biblia Tozali kozua image ya eglise, tozali kozua image ya ye moko Jesus Christ, image ya liloba Nzambe. Eza yango nde ebengami mwasi. Peut-etre tokoki koloba ngai na yo tozali mwasi. Oui, tokokoma pe na etape wana ya ngai na yo kozala mwasi lokola bato, lokola ba humain oyo balata nzoto ya masumu. Me na ebandeli tokolobela mwasi oyo abengami eglize ya Nzambe oyo eh, oyo apotre Jean azali kolobela biso na tongo ya lelo. Yango wana temi na biso lelo ezali ke Satan aza na kanda mpo na mwasi. Satan aza na kanda mpo na mwasi. Satan azali na kanda mpo na eglize. Satan azali na kanda mpo na yo mwasi ofukamaka butu mpe na moi. Satan azali na kanda mpo na yo mwasi ongumbamaka na se ya makolo ya Yesu. Satan azali na kanda mpo na yo mwasi obengami intercesseur. Satan aza na kanda mpo na yo mwasi olingaka kolala te. Satan azali na kanda na yo mpo na nini yo mwasi wadoraka Nzambe mokolo na mokolo. Aleluya. Bien-aime, ezali kosenga totelema ndenge Moïse atelemaki. Makomi ezali koloba na biso kaka na Jean 3 ke Moïse, uh, na Moïse atombolaki nyoka, atelemisaki nyoka. Bien-aime, tozalaki komona kaka nzete ya Moïse na maboko Me na kati ya bana Yisraele babandaki koyeba ntina ya nzete wana te. Nzoka nzete wana ezalaki nde likonzi ya moto oyo esimbaki libota Yisraele. Amen. Yango Biblia elobi na, na, na Jean 3:14 totombola nioka ndenge Moïse atombolaki nioka. Tanke Moïse atombolaki nioka, bien aime, me biso esengeli totombola mwana na Nzambe. Esengeli mwana na Nzambe atombwa na biso tokita mpo na mikolo nyonso ya bomoi na biso. Tokotombola mwana na Nzambe mpo na nini, bien aime? Tokotombolaka mwana na Nzambe mikolo nyonso mpo ete Satana aza rize, mpo ete Satana azali koluka biso, mpo ete Satana azali ya kotelema. Na ntango Satana atelemaka, bien aime, esengeli biso mpe tozala ya kotelema mpo na Satana ayeba kokweisa biso te. Na yango Bible epesi biso image na Jean 3:14 ke Moïse atombolaki nioka, bien aime. Tant que Moïse atombolaki nioka, maloba ya Moïse, bien aime, bakoko na biso batosaki yango te. Esengeli lelo yo na ngai liloba oyo ekiti mpo na yo na ngai mpo na totombola, haleluya, totombola kombo oyo eza likolo ya bakombo nyonso, bien aime, aleluya. Tozomona na Egypte devant Farao. Biblia ezali koloba na biso na Exode 3 wana Nzambe azali kotinda Farao. A pardon, wana Nzambe azali kotinda Moïse akende devant Farao koloba na ye ka libere bana Israël. Moïse azalaki na kobanga bien-aimé. Moïse azalaki na kobanga. Na yango Nkolo atunaki ye ke oyo osimbi na maboko na yo ezali nini ntango akomaki devant Farao. Yango wana yo na ngai bien-aimé esengeli totombola nzete oyo etombolaki Moïse. Esengeli totambola na likonzi ya, ya moto na maboko na biso. Nzete ya Moïse ezalaki ye moko Nzambe bien-aimé. Tozali komona miracle nzete wana ezalaki kosala. Tozali komona miracle nini oyo bana Israël bavivaki na mboka ya Egypte. Peut-être yo na ngai mpe lelo miracle wana tozali kovivre yango te mpo na nini? Tozali kotosa mibeko ya Nzambe te. Aleluya ba mama. Nzete ya Moize ebongwanaki nioka. Mwasi, telema esika yo ozali. Nioka oyo Moize abongolaki, bien aime, Bible ezali koloba na biso, elima oyo tozali kotanga na kati ya makomi, eza elima oyo babengi na kombo ya Lisifere. Lisifere, ye na Nkolo bazalaki kuna na likolo. Bien aime, Lucifer azalaki adorateur. Lucifer azalaki moto ya pamba pamba te, bien aime. Azalaki na, lo, na, na mopanzi ya Nzambe Tata kuna na likolo ndenge Bible ezali koloba. Mais mpo na desobeissance na biso. Lelo yo moto olingi kovanda na ban te. Oza mosali na Nzambe olingi kovanda na ban te. Oza mosali na Nzambe olingi kozela ntango ya Nzambe te. Oza mosali na Nzambe obandi komilakisa liboso, olingi ozwa trone ya Nzambe bien aime. Bible ezali koloba biso nde bato tobengami bato na masumu, me mwana na Nzambe abengamaki moto na masumu ata mokolo moko te. Me yo na nga tanke toye koteya liloba Nzambe, yo na nga tanke toye komela Bible, tolingi tomikomisa ba Nzambe na tongo ya lelo. Amen. Yango makambo Lucifer asalaki bien aime. Bible ezali koloba ye alingaki abotola trone ya Nzambe, ye alingaki azwa bokonzi ya Nzambe. Bien aime, mutu moko te akoki kokoma mokonzi, mutu moko te akoki koleka Nzambe na bokonzi. Na Exode 3, 23, Bible ezali koloba na biso tozali bele na Nzambe moko oyo biso tokoki kotosa. Aleluya! Mais Lucifer tant qu'azali diable, Lucifer tant qu'azali Satan, aza meme pa na kobanga Nzambe. Na yango siko Nzambe akitisa ye na ba ange na ye, po ete Bible elobi azwaka pe mwa pouvoir kuna na likolo. Bien aime, soki tomonaka Satan aregnaka na se ya moi oyo, po ete Nzambe atikilaka ye pe mwa pouvoir wana pona arene na yango. Ezali mawa mingi na baoyo bakenda kolukaka banganga mpo na nganga apesa ye mwana, mpo na nganga apesa ye mbongo. Abosani ke moto apesaka nyonso ye wana abombami bisika na likolo, esika biso tomonaka te. Aleluya! Na mokanda ya Genese 6 na verset 5 6, Nzambe ntango asilisaki kosala mutu, amonaki ke mutu azalaki na loyenge, amonaki ke mutu abosani adoration, amonaki ke mutu abebisaki nyonso bien aime. Na yango Nzambe akamataki Satan, abambi ye na mabele. Satan tango bakitisi ye na mabele, Lucifer alobi, omoni ndenge yo okitisi nga na mabele, yo sikoyo zala kuna na likolo, ngai sikoyo na ba ange na nga tokomi bakonzi na se ya moi oyo. Alleluia! Bien-aimé, diable existe. Satana existaka ba mama. Soki olingi oyeba ke Satana existaka, lemba na mabondeli, longwa na nzela ya Nzambe. Soki olongwe na nzela ya Nzambe, nde okomona Satana ndenge nini akobeta obale. Yango omonaka mosali na Nzambe azalaki koteya liloba na Nzambe, soki akwei kaka mbala moko diable amemi ye na kindumba, mbala moko diable amemi ye na kopa masanga, po ete ayebi soki ameli masanga akokoma neutralise bien aime. Na yango masanga eza eloko moko faut to faire attention ba chretien, tant que tozali koteya liloba Nzambe. Bino bato botiaka haleluya whisky na mulangi haleluya ya Coca-Cola, na ye koyebisa bino tobanga Nzambe, po ete soki ozali kobanga Nzambe te, yango be scandale ezali kosalama na ba eglise. Yango basi na mibali na baeglize bakoma mibale mibale, bien-aime. Yango wana na ba louange bakoma mibale mibale. Yango meme ba pasteur, bien-aime, bakoma mibale mibale. Ozali na, na mobali ovivaka na ye. Ezali na ba pasteur mosusu avivaka pe na ba tata na kati eglise, avivre pe na tata, avivre pe na mwasi na ye. Alleluia ba mama. Haleluya. Bien-aime Elima, Elima azangaki makasi, Elima azangaki mayele. Abosanaki ko azalaki kobundisa, ezalaki mwana na mpate, abandaki kobundisa mwana na meme ya Nzambe, mwana ya meme oyo abongili masanjoli, mwana meme oyo abongeli lukumu. Tozali komona kuna na ebandeli abundisaki mwasi ya zemi, bien-aime, mpo na adevore mwana oyo azalaki kati na ye. Bien-aime, mwana ezali Molimo Mosanto, mwana ezali kondima oyo Nzambe atia kati na yo na ngai. Yango wana Satana azalaka na yango mposa. Satana alingaka aya kolongola yo gloire wana oyo Nzambe apesa ngai na yo, mpo ete akweisa biso tokoma na nzela na ye. Aleluya! Yango wana Bible ezali koloba, haleluya. Yango Bible ezali koloba na Matthieu 24 ke mwasi ya zemi bien-aime akonetolama te, ke mwasi ya zemi azali kilo, ke mwasi ya zemi azali pwa. Amonaki ke mwasi ya zemi oyo esengeli na ya na ya kolongola ye esika ye azali. Naya kolongola ye na kati na lingomba, nabimisa ye na lingomba. Yango wana apotre Jean azali kokebisa yo na ngai, esengeli yo na ngai tokima ndenge mwasi oyo akimaki na esobe, mpo ete Nzambe asimbaki mwasi oyo mpo akoka kokimisa ye na esobe. Elima alandaki ye, me Elima akokaki kozwa mwasi oyo te, mpo ete Mobikisi azalaki na mwasi oyo, mwasi oyo abengami Eglise. Lelo tozali komona eglise ya Nzambe eza detruite, bien aime. Soki tozongi kaka na Apocalypse na ba verset 3 na, na chapitre 3, bien aime, na chapitre 2 tokenda kokuta, haleluya, cette eglise oyo balobeli na verset 3. Haleluya. Balobeli cette eglise mpo na nini? Balobeli cette eglise mpo na nini? Eglise ezala eza menace, bien aime. Lelo mabe ekoti na kati eglise. Lelo mabe ekoti na kati eglise. Malamu eyebanaka lisusu te. Moto azali kosala malamu, lelo bakomi kotumba ye na moto, bien aime. Lelo moto azali kosala mosala ya Nzambe akomi kozika na moto. Moto azwi petrole, moto azwi pine, atie moto oyo azoteya sango malamu na ndenge ya solo. Aperfere azala na mosali na Nzambe ya moyibi oyo bazali koyiba, basali na Nzambe ya bandoki, ba ya banganga, ba oyo batindaka ba miyibi bakende koyiba na ndako ya bandimi, po ete mondimi ayaki kosemie dimi ya 500 dollars kuna na ndako na ye, esali boye mbongo etikali. Haleluya ba mama, esengeli tokeba po ete Satana, Jean 10 10, azali kotambola mpo na akoka kokweisa biso. Haleluya. Mwasi azali eglise ya Nzambe. Mwasi oyo tozolobela awa ezali eglise na diable. Po ete diable atelemi na porte ya eglise, bien-aime. Diable atelemi na porte eglise. Soki tokanisi ke ntango tozali koadore Nzambe, tozali kotia makelele na kati eglise, wana kutu eza koadore te, mpo tozali kotia makelele na kati eglise. Biblia ezali koloba, ezali na makelele mosusu oyo Nzambe ayokaka losambo na biso te. Isaia 1 na verset, na verset 15 alobi ke maboko na bino etondisami na makila, mabondeli na bino nga Nzambe nayokaka yango te. Na yango mwasi ime yo na ngai naye koloba boye ba mama, makomi ezotalisa biso awa bitumba ya Satana na mwasi. Mwasi, omemaki Jesus Christ na kati ya libumu na yo. Mwasi, kobanda na jardin d'Eden, tozali komona ndenge nini diable abundisaki Eva, ndenge nini diable arekomandaki Eva mpo na kolia mbuma. Eva azalaki recommande bien aime mpo na lia mbuma. Nani akosaki ye? Ezalaki kaka nioka kaka oyo tozali kolobela. Ezalaki kaka Satana oyo atangama kombo na Biblia, bien aime. Akosaki Eva mpo na alia mbuma tanke na jardin d'Eden, eh, bien aimé. Bible ezali koloba Nkolo apesaki mitindo bambuma nyonso bolia na bino, me mbuma oyo ya mibeko esengeli bolia yango te. Me mbuma nyonso ezalaki wana, Eva asimbaka yango te. Nyoka amonaka kaka mbuma wana ya mibeko, yango wana atalisaki na Eva, bien aimé. Combien de fois tozali kokweya na ekobo? Combien de fois tozali kokweya likolo ya mbongo? Combien de fois tozoteka nzoto likolo ya nzala? Bana na ndako balee te, bien aimé. Mikolo elekaki nalandaki video moko, haleluya, elakisi ke mwana mwasi mobali atika ye, pasi eleki, olakota na wenze, alingi kokota na wenze te, me ake kosala kindumba, bien aimé. Na kindumba wana akoki kozwa maladi, akoki kozwa sida, akoki kokutama na mbiskade, akoki kozwa lisasi, akufi. Aleluya ba mama. Me mwasi na ye koyebisa yo ozali na role. Mwasi oyo babengi eglize azali na posa ya yo na ngai. Mwasi oyo babengi eglize aza na posa ba adorateur. Mwasi oyo babengi eglize alobi topusana, tobombisa mitema na biso epai ya Nzambe, mpo ete lima azali kotambola. Biblia ezali koloba ntango Elima azali kopusana, mwasi azwaki mapapu ya kokima na esobe. Akendaki kovanda na esobe mbula misatu, bien-aime. Mbula misatu wana ezali numero 3 ya resurrection. Aleluya! Akendaki kovanda kuna mpo ete akimaki mosika ya Elima. Mokili ya liboso ekufaki mpo na kanda ya Nzambe. Nawutaki kopesa Genese 6 verset 5 tina, tina 6 ke Nzambe aregretaki, Nzambe ayokaki mawa, Nzambe ayokaki mpasi, bien aime, alobaki ke mpo na nini nasalaki mutu. Aleluya! Mpo na nini nasalaki mutu? Mutu yango Nzambe asalaki alingi kotosa te. Mutu yango Nzambe asalaki alingi kotanga ko, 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 ko Biblia te. Moto yango Nzambe asalaki, bien aime, ye wana tomonaki lobi azali kobuka Bible, azali kotumba Bible, bien aime. Tolobaka te ke toza na ta ya grace oyo ekoyela bato bazotumba Biblia, toyebi te oyo eyelaka bango, toyebi te, bien aime. Ezali mabombami ya Nzambe. Biso tozomona kaka atumbi Bible, avandi na ye kimia, toyebi te epai ye akei. Toyebi te na kati ya libota na ye eloko nini ye asemie. Kotala mpe elongi ya moto yango ko, akoki kozala mpe mosali ya Nzambe te. Aleluya! Amipesi nkombo ya apotre, kasi nde ye motu nde ndoki, ye motu nganga, motu ya butu, motu ya soloka. Bien-aime, tobanga Nzambe, Satana aza ruse. Eza pe ndenge moko bayini na yo bakosanza maloba oyo bango baloba. Ndenge elima oyo apusanaki tozali komona ayaki kosanza mai nyonso ye amelaki. Na yango bayini na biso, bien-aime, baoyo bazokangela biso kanda, baoyo bakangela biso gute, baoyo bamonaka kaka biso tobota bango babota te, baoyo bamonaka kaka bana na biso bazokende liboso ya bango bazokende liboso te, bakosanza maloba na bango, bien-aime. Aleluya! Kaka oyo balobaka yango moto ekozongela bango. Kaka loyembo na bango bayembaka ya mabe, yango mpe moto ekokanga bango basinga na bakingo. Nzambe apermetaki mpo ete na ntango wana mabele efungwama. Mabele efungwamaki, bien aime, biloko nyonso ya mabe oyo ye azalaki na yango eyebaki kodinda. Tozali komona na mokanda ya Genese, bien aime, ntango mwana na Nzambe atindaki Noe asala masuwa, ezalaki mpo na Lisifere oyo tozali koloba. Ezalaki mpo na moto oyo awutaka likolo. Bible elobi na, na Genese 1, na Genese 6 1 ke babotanaka, bien aime, bazalaki kitoko na bilongi, kasi mitema na bango ezalaki ya kopola. Aleluya! Nzambe alobi bato yango wana ya mabe babotanaki, bazalaka kitoko na bilongi, me mitema na bango ezalaki ya kopola. Bien aime, mpo na tozala bana na Nzambe, mpo tozala na kati na ndako ya Nzambe, mpo na tozala basi ya Yesu Masiya, bien aime, esengeli tozala peto. Bible elobi kasanzaki mabunga na ye nyonso. Ntango asanzaki mabunga na ye nyonso, nde mwasi yo na ngai elongo na mabota na biso tozwa bomoi. Yebaka yango ke mwasi opesa bomoi na se ya moi oyo. Fo yeba ke mwasi ozalaka na motema monene. Fo yebaka ke mwasi ozali na role ya ko jouer na kati ya ndako na yo, na libanda ya ndako na yo, na kati ya lingomba, na mosala na yo mama, banda ko gerer nionso. Ozala mama mobange, ozala jeune fille, ozala mwana ya bebe, obengami na kombo ya lokumu. Tala kaka eglise ya Nzambe bapesi yango kombo mwasi, me mwasi lelo abosani mibeko. Aleluya. Amen. Awa batalisi biso na chapitre ya suka bien aime. Sima Elima akei kotelema na libongo ya ebale monene. Tozokende mbangu mpo ete ntango na biso esili. Ake kotelema na libongo ya monene. Bien aime, ozalaki na probleme songolo oyo ebandaki kotungisa yo. Soki Nzambe akangoli yo, obimi na probleme wana, kokanisa te ke Satana atiki yo. Aleluya! Satana akotika yo te, mpo ete Satana aza moto ya lokuta. Satana aza nioka oyo atelemaka butu mpe na moi, bien aime. Satana aza moto azali kokase banzela. Nioka oyo atelemaki liboso ya Eva, bien aime, ye nde moto ayaki kodetruire lelo mpo na liwa ekota na mokili, lelo mpo na jalousie ezala na mokili, lelo mpo na mutu aboma moninga na ye mutu. Ezali mpo na nioka oyo oyo atelemaki liboso ya Eva. Me makomi ezali koloba, aleluya, na Genesi 3:14 kino na 15, kanda na Nzambe esalaki kapesa nioka yango etumbu, nde alobaki na ye, yo nioka, vi na yo okotambola na libumu, makolo na yo ekotelema te, mpo okozala na yango te. Yango nde etumbu nioka azwaki. Aleluya. Biblia ezali koloba kaka na emoniseli wana na Apocalypse 13:3 alobi ke mwasi niata nioka na motu, mwasi koniata nioka na mokili te, na mokila te, me niata nioka na motu, ndenge Bible elobi. Nazotanga makomi na Nzambe na 13 na verset 7. Bapesi yango nzela ya kobundisa bato ya bosantu mpe ya, ya kolonga bango. Boye ezwi moko, bokonzi ya bamboka nyonso, bikolo nyonso, mabota nyonso mpe minoko nyonso. Azwaki mabota nyonso, azwaki bikolo nyonso, akotaki bisika oyo ye akokaki kokota te mpo na kobundisa kaka bana na Nzambe. Na yango bien aime temi na biso ezongi ke mama satana aza na kanda na yo makasi. Amen. Na deborde moke Nzambe alimbisa. Nazongisi maloba epai ya mama ya mama Kisi. Merci pona kopesa biso liloba. Nzambe azwa lokumu. Toyoki maloba na Nzambe lolenge elendisi biso na mokanda ya Apocalypse mpona kokebisa biso basi. Mwasi oyo mama na biso alobi biso malamu ke ezali biso bandimi, eza lingomba na Yesu Masiya oyo eza persekite na diable. Tozomona yango lelo na misu na biso ya koyoka te, tozomona, tozokomimonela mpe tozokomiyokela. Oyo tobandaki kokanisa eza masolo ba histoire, me lelo tozomona ndenge lingomba eza persekite, ndenge biso ba toza persekite, ndenge biso bana na Nzambe tozonyokwama. Ata kosali jeune ntango ozobima makambo yango osengaki okanisa kutu ke Nzambe ayoki yo te. Non, Nzambe ayoki na ye, me diable aza kaka wana mpo akweyisa nango. Ndeko na nga, tobondela makasi, tosimba Yesu makasi mpo tolonga, mpo oyo tozomona lelo. lelo kutu eza moke, oyo ekoya liboso toyebi yango te. Gloire à Dieu. Yango Nzambe, totondi, tokumisi yo papa mpo na liloba motuya opesi biso na ntongo oyo. Mpo na biso oyo tozali mwasi na yo, oyo tozali ngomba na Yesu Masiya, oyo toza persécuté na mokili oyo, Nzambe, toza persécuté na kolia, na komela, toza persécuté na misala, toza persécuté na mosala yo opesi biso na kondima, bisika nyonso na leta toza persécuté mpo na kokwisa kaka kondima na biso, mpo na nkombo na yo Yesu Masiya ebunga. Kasi yo oza Nzambe ya nguya, oza Nzambe ya bikamwa. Nani akolongola oyo olingi kosala? Nani akolongola nkombo na yo ya lokumu? Moko te, mpo oza Nzambe oyo olonga mokili, olonga nyonso, olonga liwa. Diable aza moto oyo akokufa mpo alonga liwa te. Yango papa, tomikabi epai na yo, batela biso Nzambe, pesa biso makasi, molende, mpo tokoka kolonga mokili oyo mpe makambo na yango oyo monguna azali kobongisela biso, oyo monguna azomeka biso kati na mabota mpo kondima na biso ebunga. Yawe, pesa biso makasi, molende, tokangama kaka na liloba na yo mpo tolonga kino na suka. Papa, totondi yo mpona mosali na yo mama Makese. Tika te Nzambe opesa susu makasi, boyebi, mayele, connaissance ya liloba na yo. Kolo, eteni na zomi epai na ndeko na biso alobi ya mingi. Nzambe, pambola ye, pesa ye kimia, santé malamu, mpo moto asalelaka yo oyo aza na kimia na santé ya malamu. Ntango moto aza na maladi, mpasi eleki, akokoka kosala te. Nzambe, oyo nyonso yango bapersécution oyo diable azotia mpo totika mosala na yo. Yango Nkolo, biso tozosenga makasi ntango nyonso na molimo mpe na nzoto mpo tokoka kosalela yo. Mpe eteni ya libwa na biso tozoyoka mpe totia na misala mpo tokoka kolonga mipepe, bambonge ya mokolo na mokolo oyo ezoya kati na bavie na biso, na banzela tozotambola, na bafamille, na bandako. Mipepe etondi mpona kokweyisa kondima moko mosusu. Yawe, batela, bomba mpe kamba biso. Tolobi merci Nzambe na kopesa biso su makasi ya liloba oyo, na kotelemisa biso su, tozala na ngwi, tozala molende na nzela ya liloba na yo. Tokabi journée oyo na maboko na yo papa. Toyoki bandeko mosusu bazokende na barendez-vous. Nzambe, bazokende na banzela ndenge na ndenge. Yesu Masiya, yokabwanaka na moto te. Yo oza omniprésent, omnipuissant, esika nyonso yo ozali Nzambe. Ntango kutu mpe nano tosengaki te, yo oza kati na biso, yaya. Yango Nkolo, tika totambola na moko mosusu na biso kobanda ntongo oyo kino butu. Tokabi na maboko na yo Nzambe. Nyonso tokosala ezala na direction na yo Yesu Masiya, Nzambe ya bomoi. Yango papa, totondi, tokumisi yo na nyonso toza nango mposa bosenga. Toza na kondima ete Nzambe na biso ya bomoi okopesa bomoi, mpo biso toza bato na bomoi. Bakufi baza na ntango ya kosalela yo te, ya kokumisa yo te. Biso nde toza na bomoi, tokomema sango malamu no mpe tokotonda, tokokumisa yo Nzambe. Yango papa, pesa biso makasi, nguya na yo na lisungi ya Molimo Mosantu na yo ekontinue kotambusa biso lelo, lobi mpe libela na libela, kino Yesu Masiya koyela biso. Na nkombo na yo mosantu tosengi bongo, tolobi amen, amen, amen. Amen.